Na nzela ya Bibilia, molongo ya malongi ezwami na Bibilia, ebongisami na Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala to mpe ministere Through the Bible, ebimisami na Transworld Radio mpe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi to mpe boyoki malamo na bino banso. Bandeko kati na Nkolo, mbote. Na emission eye elekaki, tomonaki Misala ya Bantoma, mokapo ya 26, molongo ya 16 kino 30. Mokapo ya 26, na molongo ya 16 kino 27, tomonoki ete sima ya mikolo misato, babengi Polo na bakolo ba Bayuda. Tango basangani, Polo alobi na bango, Bandeko, ata nasali bato ba ekolo ya biso mabe te, mpe naboyi mimesano mya bakoko te, bakangi ngai o Yeruzaleme mpe bakabi ngai o maboko ma ba Roma. Bazongiseli ye, Biso awa tozwi ata mokanda moko te mouti o Yudea, moyebisi biso sango ya yo. Oteya bandeko baye bayei awa, moto moko te asangeli to asololi biso te likambo libe likweli yo. Balakani mpo ya mokolo balingi kokutana mpe bato baike bayei kotala Polo o ndako esika afandi. Tango bakabwani, bayokani te. Polo abakisi bobele maloba maye, maye Elimo Santu alobaka na bankoko ba bino o monoko mwa profeta Izaya, mazali ma solo mpenza. Kende epai ya bato ba ekolo ena mpe loba na bango, Bokotia matoi, kasi bokotongolo ntina te. Bokotala miso, kasi bokomono te. Na molongo ya 26 kino 31, tomonoki lolenge Polo ateyaki nanu Sango Elamu ya Yezu Kristu na Bayuda baye bayambaki ye na mbala ya liboso, zambi mateya wa ye ekopesa bokaboli o kati ya Bayuda. Apostolo akoteya bapagano baye bandimi maloba mpe bayambi libiki. Uta Yesu kino Polo, Bayuda bakangi miso, yango bokonzi ya Nzambe efungwami mpo ya ba pagano. Mbula ibale mobimba Polo atikali kofanda ndako ya kofutela. Azalaki koyamba baye banso bayei kotala ye, mpe azalaki kosangela bokonzi bwa Nzambe mpe koteya na molende mambi ma bokonzi Yesu Kristu. Tala na bokuse maye tomonoki na mokapo ya 26, molongo ya 16 kino molongo ya 28 na buku ya Misala ya Bantoma. Tolanda sika maye mabongisami mpo na ntina mokolo mwa lelo. Bolandi elamu. Samweli, mokapo ya yambo, molongo ya yambo kino molongo ya 20. Lisolo ya bana Israel ezwaki eleko ya bikeke mingi epai wapi eteni ya bato bazalaki kotambwisama na mokonzi wa basoda oyo azalaki mpe zuzi, elingi koloba ete azalaki kosambisa mpe kokata makambo ya bato. Na yango, bazuzi bazalaki na motango ya 12, okati na bango moko azalaka mwasi. Kasi zuzi wa suka azalaki na nguya ya maloba. Tozali na buku mibale okati lya Bondeko bwa Kala oyo ezali na nkombo wa Samweli. Kasi na kouta o makomi na Ebrei, mokanda ya Samweli ezali se lyoko. Bokaboli na buku ibale bouti na makomi ya Bagreki oyo ya Samweli ya yambo mpe Samweli ya mibale. Kolimbola wa ba rabbin esalaki Samweli mokolo buku mpo ete na ba mokapo ya 24 ya ebandeli ya. Buku batalisi biso kaka lisolo na ye, mpe bamokapo oyo etikali o buku, baprofeta babale Gad na Natan bakomaki yango. Buku ya Bazuzi, ya Bakonzi mpe ya Samweli ezali kolobela lisolo ya bana Israel baye bakokende o mboka esusu. Likambo ya motuya o mikanda mibale oyo ezali kotala bokonzi ya Israel mpe Samweli zuzi oyo aponaki mpe apakoli mafuta Saul na Dawidi, bakonzi babale ba yambo, na koyebisa bango ntina ya bokonzi. Na bongo, azali lokola Mose oyo apesaki na bana Israel mibeko ya kotosa. Sauli azalaki mokonzi oyo akokisaki baposa ya bana Israel. Akozala ndakisa mabe ya bokasi ya bokonzi, mpe Yawe akoboya ye. Dawidi azalaki oyo azalaki kosala baposa ya Yawe. Ye moto atongaki bokonzi ya nguya mpe ya libota baye baponami na Yawe. Bongo, ezali motuya mpo ete maloba ya yambo ya Yoane Mobatisi na banyokoli ba Yesu Kristu ezali ete, alobi, Bobongola mitema, zambi bokonzi wa likolo bokomi pene pene. Matayo mokapo ya misato molongo ya mibale. Bokonzi oyo alobelaki ezali libota eye Yawe apesaki elako na Dawidi. Ezali eloko ya solo oyo ebandi na lisolo wa bato, na esika o mabele mpe na Dawidi mokonzi ya bana Israel. Kasi likolo ya kokweisama ya bato, lisolo ya ekolo oyo ekosila. Bokonzi wa Dawidi ekozonga na Yesu Kristo tango akoya kofandisa bokonzi ya nkoto o mabele mpe akodondwa lokola mokonzi, mokonzi wa bakonzi mpe nkolo na bankolo. Tango ya bakonzi bazuzi esilaki mpo ete bana Israel bazangaki kotosa Nzambe. Mpe na eleko ya Samweli, bitumba elekaki na Bafilisti, bato oyo bafandaki o sudi-westi ya Palestini pembeni ya Mediterane. Likolo ya etumba oyo banguna batelemisi bana Israel, bakoluka mokonzi oyo akokamba mapinga, kasi ezali na ntina te mpo ete mpo na kolonga monguna esengeli nanu bana engumba batosa Yawe. Ezali bongo banda Nzambe asakolaki Israel na bowumbu ya bana Ezipito o nzela ya mosali wa ye Mose. Bosolo enene elakisami na tango oyo Israel akambami na zuzi mokonzi Samweli. Ata bongo, bana Israel babeti sete na kosenga. Natangi yango. Tolingi kozala lokola bikolo bisusu. Mokonzi wa biso akosambisa biso, ye akotambola liboso ya biso mpe akokamba biso o bitumba. Samweli wa yambo, mokapo ya mwambe molongo ya 20. Mokano oyo bana Israel bazwaki elakisaki ete bazangaki kondimela Yawe mpo na kobatela bango. Kotia moto o bokonzi ezali mabe te, zambi ete ebongisama na Mose yango batalisi o buku ya Mibeko na mokapo lya mitano. Yawe moto aponi Dawidi akamba Israel mpo akolongisa ye likolo ya banguna ya Israel. Mpe mokolo moko akofandisa Mokonzi Yesu Kristu na ngwende. O tango Yesu akoyingela makambo manso ma bato makobongwana. Bosembo na kimia ekoti o mokili. Dawidi alongaki mpo ete azalaki kosala manso Yawe asengaki ye. Yawe apesi ye likabo ya elimo oyo esalaki ete asala bikamwa o etumba. Buku wa Samweli etalisi makambo mibale. Ngambo moko, kokweisama ya baye bazalaki kopesa mbeka epai ya bana ba nganga-nzambe Eli, mpe ngambo mosusu, kokweisama ya mokonzi Sauli. Yango, Nzambe na bokonzi bwa ye akotia Samweli na esika ya Eli mpe Dawidi na esika ya Sauli. Dawidi akosangisa libota 12, na sima akosilisa etumba uta bikeke. wa Yozue. Akolonga bitumba nyonso eye Yawe asalaka elako na Abarama mpe akobengana banguna ba ekolo wa ye. Lokola ndakisa, etumba na ba Filisti ebandi wuta kala o tango wa mokonzi wa yambo Sauli. Dawidi nde moto akopesa kimia o ekolo wa Israel lokola Mose alaka na buku wa ye ya Mibeko, mpe alongi Yerusaleme oyo ekomi engumba mokonzi wa ye, epai akobengisa sanduku ya bondeko oyo ezalaki elembo ya Nzambe. Akotonga tempelo ya Yawe, kasi mwana wa ye Salomo akoyesa tempelo enene. Bokonzi etongamaki na Nzambe nanu mpo na kokokisa mabongisi ya bana Israel mpe na sima mpo mabongisi ya mokili mobimba. Dawidi akufi na minioko. Azalaki na mpasi mpo ya kosangisa mabota 12 mpe asangisi bokonzi bwa ye o Yeruzaleme. Kasi akosala ekobo o kati ya libota mpe akolamusa makelele o kati na bango. Mwana wa ye Absalomi akobundisa ye mpe akolonga mpo ete azalaki na bato mingi o Israel. Bokaboli ya libota ya Israel ekoya sima liwa wa mwana wa ye Salomon. Bondeko bwa sika etalisi ete mwana wa Dawidi wa sika ezali se Yesu Kristu. Mokapo ya yambo, molongo ya yambo kino ya mibale. Nabandi botangi ya mokapo wa yambo. Ezalaki moto moko wa mboka Ramataim, moto wa Suf, o ngomba ya Efraim, nkombo ya ye Elkana, mwana wa Yeroam, nkoko wa Eliu. Oyo Toku abotaki ye, mwana wa Sufu wa Efrata. Samueli wa yambo, mokapo ya yambo, molongo ya yambo kino ya mibale. Lisolo lya buku oyo ebandi na mbotama ya Samueli. Na kolanda mikanda misusu batalisi biso Elkana azali Molevi, mokitani wa bayembi wa mayangani ya Yawe. Afandi o etuka ya libota ya Efraim, ezwami na ba kilometele 25 o nordi ya Yeruzalem. Mwasi wa ye ya liboso azalaki ekomba, mpe abali mwasi mosusu zambi o tango ena kozanga mwana ezalaki likama linene. Na kolanda mikanda misusu, batalisi ete epekisamaki te kobala basi ebele, kasi ezalaki na etumbu te ya Nzambe. Makomi etalisaka masolo misusu na bozangi kolobela yango na kati. Yango wana, o tango Abarama azwaki mosali wa Sara lokola mwasi, Yawe asalaki eloko te. Kasi mwana oyo Ismaele abotamaki o kati ya libala wana akomaki nkoko wa ba-Arabe, eye uta kala bayokanaka te na ba-Israele. Molongo ya misato, nazokoba na botangi. Mobu na mobu, Elkana azalaki kotika mboka ya ye mpo na kosambela Yawe wa bokasi bonso mpe kobonzela ye miboma o Silo, esika bana babali babale ba Eli, Ofni na Penkas, bazalaki kosala mosala mwa nganga Nzambe. Samueli wa yambo, mokapo ya yambo, molongo ya misato. Engumba ya Silo ezwami na bakilometele 40 o nordi ya Yeruzaleme. Esika oyo ezalaki sanduku ya bondeko, oyo elembo ya bozali na Nzambe na biyema ya bokutani ya banyokoli wa tempelo ya Salomo. O mibu, babali banso bazalaki kokende o ema o tango ya bafeti enene misato ya mobembo mwa losambo. Makomi etalisi biso ete bana babale ba Eli basalaki mosala ya banganga Nzambe. Mwa mosika batalisi biso ete bazalaki bana ba zabolo. O eleko bokweisami Ezalaki mingi mambi ma molimo, mambi ma kosala malamu mpe mambi ma politiki. Yawe abengami mpo na mbala ya yambo Mokonzi wa mapinga wa likolo. Bakomi nzembo na baprofeta banene ba Izaya mpe Yeremia baye basalelaki nkombo eye. Ezali lolenge ya kolakisa Nzambe lokola Mokolo wa mapinga wa ba anzelu mpe oyo atiye bokonzi bwa ye o mokili mpe likolo ya misala ya bato. Molongo ya mine kino mwambe. Nazokoba na botangi. Mokolo moko Elkana abonzi libonza. Ameseni kokabela biteni bya libonza na mwasi wa ye Penina mpe na bana ba ye babali na basi. Azalaki kobakisela Ana eteni esusu, zambi apusi kolinga ye, ata Yawe apesi ye bana te. Mbanda wa ye azalaki kotumola mpo ya koyokisa ye nkanda, zambi Yawe akangaki libumu lya ye. Mobu na mobu, Tango bazalaki kokende o Tempelo ya Yawe, mbanda wa ye azalaki kotumola ye. Bongo Ana abandi kolela mpe aboyi kolia. Mobali wa ye atuni ye, Ana, ozali kolela tina nini? Mpo na nini olingi kolia te mpe ozali koyoka mawa? Ata ozalaki na bana zomi, ngai naleki bango te. Samuele wa yambo, mokapo ya yambo, molongo ya mine kino mwambe. Bozali ya Elkana ya basi babale ememaki makelele. Penina na Ana bazalaki koyokana te. Penina azalaki kotumola mbanda wa ye zambi azalaki Ekomba. Mopako oyo Bayisraele bazalaki koloba ete kozala ekomba ezali bilakeli mabe ya Nzambe. Yango, Ana abandaka se kolela, alingaki kaka kosala na mwana ata lyoko mpo ya kokausa mpota wa ye mpe kosilisa litiyo ya mbanda wa ye. Molongo ya libwa kino 11. Nazokoba na botangi. Awa basilisi koliya, Ana akei kosambela o ndako ya Yawe. Nganga-Nzambe Eli afandi o kiti penepene na ezibeli ya ndako ya Yawe. Na mawa manene o motema, Ana asambeli Yawe mpe aleli mingi. Alakeli elako eye, E Yawe wa mapinga, soko olingi, otala mpasi ya mosaleli wa yo te. Soko olingi kopesa ngai mwana mobali, nakobonza ye na Yawe, asalela ye bomoi bwa ye mobimba. Bakokokola ye moto mokolo moko te. Samweli wa yambo, mokapa yambo molongo ya libwa kino 11. Ana azalaki na mawa manene o motema. Yango, alakeli elako ya kobonzela Yawe mwana mpe bomoi bwa ye mobimba soki apesi mwana mobali. Bozangi kokata suki mpe mandefu ezalaki mimesano ya baye basali elako wa Nazarea. Na kolanda mobeko, esengelaki basimba masanga te, vino te mpe basimba ebembe te. Ana akobondela Yawe apesa ye mwana. Molongo ya 12 kino 11. Nazokoba na botangi. Mokolo Ana aumeli kosambela Yawe, Eli azalaki kotala monoko mwa ye, mpo ata azalaki koloba na monoko mwa ye moyokani te. Eli akanisi te alangwi. Yango wana alobi, Yo okolangwa tee tango nini? Kende kolala. Kasi Ana azongisi, Ezali bongo te, mokonzi. Nameli vino to masanga makasi te. Nayei kobondela Yawe, zambi nayoki motema mpasi. Otala mosaleli wa yo lokola mpamba te. Naumisi losambo te sikawa zambi mwa na mpasi ya ngai eleki. Eli alobi na ye, Kende na boboto, Nzambe wa Israel apesa yo eloko eye osengi ye. Ana azongisi, Ngai mosaleli wa yo nazwa bolamu o miso ma yo. Bongo akei mpe abandi koliya. Elongi ya ye ebongwani. Samweli wa yambo mokapo ya yambo molongo ya 12 kino 18. Eli azalaki nganga wa Nzambe, kasi akokaki te kobokolo bana ba ye babali. Yawe akangelaki ye mpo na likambo wana. Bozaleli ya Eli na Ana elakisi ndenge nini o eleko eye bazalaka. Bato basusu bazalaki kosepela feti ya mobembo ya losambo ya Yawe na koya na ba vino na bango o lopango ya ema. Eloko oyo ezalaki lisumu linene o miso ma Nzambe. Yango Eli akanisi te Ana alangwi mpo asili komono te bato basusu bazalaki kolangwa o mobembo mwa losambo. Kasi mwasi oyo atondaki na mawa na motema wa ye, yango amipesi liboso ma Yawe na molende nyonso. Akolimbolela Eli, mpe na nsima koyoka apamboli Ana na nkombo wa Yawe. Nsima ya kosolola na nganga wa Nzambe, Ana azalaki na kondima ete Nzambe ayoki losambo mpe na kimia azali na eyano. Na yango, nakanisi molongo moko wa bondeko bwa sika oyo elobi, Bomitungisa te ata na nini, kasi bosambela mpe bobondela Nzambe mpo ya kosenge ye manso masengeli na bino. Botondo ye mpe botondi. Filipi, mokapo ya mine molongo ya motoba, molongo ya 19 kino 20. Nazokoba na botangi. Batelemi na ta ntongo, bakei kokumisa Yawe. Na sima bazongi o mboka ya bango Rama. Elkana ayebani na mwasi wa ye Ana, mpe Yawe andimeli ye. Ana azwi zemi mpe aboti mwana mobali. Apesi ye nkombo Samweli, zambi alobi, Nasengeki ye epai ya Yawe. Samweli wa yambo mokapo ya yambo, molongo ya 19 kino 20. Elkana ayokaki kaka te mwasi wa ye asalaki elako, kasi andimaki yango, ndenge Nzambe ayanoli na losambo ya Ana na mobu wana. Elkana abonzi banyama babale na Yawe. Ya liboso nanu, libonza lya kominio oyo bazalaki kosala mibu nyonso, mpe na nsima, mbeka ya kozongisa matondo na eyano lya losambo wa mwasi wa ye. Touti kolanda mokapo ya yambo, molongo ya yambo kino 20 na buku ya Samweli wa yambo. Lisolo ya bana Israel ezwaki eleko ya bikeke mingi epai wapi eteni ya bato bazalaki kotambwisama na mokonzi wa basoda oyo azalaki mpe zuzi, elingi koloba ete azalaki kosambisa mpe kokata makambo ya bato. Buku ya Bazuzi, ya Bakonzi mpe ya Samweli ezali kolobela lisolo ya bana Israel baye bakokende o mboka isusu. Likambo ya motuya o mikanda mibale oyo ezali kotala bokonzi ya Israel mpe Samweli zuzi oyo aponaki mpe apakoli mafuta Sauli na Dawidi, bakonzi babale ba yambo ya Israel. Bokonzi oyo alobelaki ezali libota eye Yawe apesaki elako na Dawidi. Ezali elako ya solo oyo ebandi na lisolo wa bato na esika o mabele mpe na Dawidi mokonzi ya bana Israel. Buku ya Samweli etalisi makambo mibale, ngambo moko kokweisama ya baye bazalaki kopesa mbeka epai ya bana banganga-nzambe Eli, mpe ngambo mosusu kokweisama ya mokonzi Sauli. Yango Nzambe na bokonzi bwa ye akotia Samweli na esika ya Eli, mpe Dawidi na esika ya Sauli. Na mokapo ya yambo, na molongo ya yambo kino mwambe, batalisi biso lelo ezalaki moto moko wa mboka Ramataim, moto wa Suf, o ngomba ya Efraim, nkombo ya ye Elkana. Mobu na mobu, Elkana azalaki kotika mboka ya ye mpo ya kosambela Yawe wa bokasi bonso mpe kobonzela ye miboma o Silo, esika bana babali babale ba Eli, Ofni na Pinekas, bazalaki banganga Nzambe. Mokolo moko Elkana abonzi libonza, ameseni kokabela biteni bya libonza na mwasi wa ye Penina mpe na bana ba ye babali na basi. Azalaki kobakisela Ana eteni esusu, mpo ete azalaki kolinga ye mingi. Mobu na mobu, tango bazalaki kokende o Tempelo ya Yawe, Penina azalaki kotumola bongo Ana, mpe Ana abandaki kolela mpe koboya koliya. Na molongo ya libwa kino 20, batalisi biso na eteni eye ete lolenge basisaki koliya, Ana akei kosambela o ndako ya Yawe. Mpe nganga-Nzambe Eli afandi o kiti penepene na ezibeli ya ndako ya Yawe. Na mawa monene o motema, Ana asambeli Yawe mpe aleli mingi. Alakeli elaka eye, E Yawe wa mapinga, soki olingi otala mpasi ya mosaleli wa yo te, soki olingi kopesa ngai mwana mobali, nakobonza ye na Yawe. Mokolo Ana awumeli kosambela Yawe, Eli azalaki kotala monoko mwa ye. Eli akanisi te alangwi. Yango wana alobi, Okolangwa te tango nini? Kende kolala. Ana azongisi, Ezali bongo te, mokonzi, nameli vino mpe to nalangwe te. Kasi nayei kobondela Yawe, zambi nayoki motema mpasi. Eli alobi na ye, Nkende na boboto. Batelemi na ta ntongo, bakei kokumisa Yawe, na sima bazongi o mboka ya bango Rama. Elkana ayebani na mwasi wa ye Ana, mpe Yawe andimeli ye. Ana azwi zemi mpe aboti mwana mobali, nkombo apesi ye Samweli. Tala na bokuse maye towuti kolanda mokolo mwa lelo na Mokapo ya yambo, molongo ya yambo kino 20 na mokanda ya Samweli wa yambo. Tika ete Nzambe ayeba na kopambola baye banso bazwaki libaku ya kolanda biso mokolo mwa lelo. Boboto, kimia na Nkolo, esengo eye mokili ikoki kopesa te eumela o mabota ma bino na kombo na Yesu Kristo. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia, moko ya malakisi ya Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala to mpe minisitere Through the Bible, ebimiseli ya Transworld Radio mpo na koluka koyeba komela biso na esika oyo Uvira, RDC, quartier Rombe, nzela to mpe avenue Mwenga, numero 13 to mpe 13. Okoki mpe kozwa biso na nzela ya singa to mpe telefone plus 24 39 93 16 51 73. Komela biso mpe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.